tozomona mbuta edingwe afukami liboso ya Nzambe Molimo Santo mai na miso ezali kotanga toyebi te ntina nini nde ye moko akoyebisa biso ntina nini aleli mpo ete amoni papa Simoki Mbangu Kiangani Molimo Santo papa oye wala ye wana azali kokende ya kofukama na mabolongo liboso ya Nzambe Molimo Santo papa Simoki Mbangu Kiangani ye na mama mwasi na ye molongani na ye bango wana bazali kolela liboso ya Nzambe Molimo Santo papa Simoki Mbangu Kiangani wala wana ezali bongo oyo tokobengaka ete edingwe moto na ngenge ye wana azali liboso ya Nzambe Molimo Santo. Tata na biso ndeko na biso mbote okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo okombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo topesi maloba epa ya tata na biso mbuta edingwe ndenge tomoni ndeko na biso mbuta ibu pembeni na ye yende leki basali na bango musala moko Kimbangiste oye nazali nesengo mingi mpona kokoma na lopango oyo naye kotala Nzambe na ngai ata tobambaki mabanga na Kinshasa ntango ebembe na ye eyalaki esalaki ngai pasi nakanisaka ke eglise Kimbangiste ezali mpo na bakongo nakomi awa namoni bikolo nyonso ezali awa donk na Kinshasa bakosaka ngai moko na ye komona papa na ye pai na yo na valise ya mikumba na ngai nyonso na ye kotike pai na yo papa nasengi yo pa papa natamboli mikili ya poto partout nake na beti bato kasi nakoki kobeta yo te nakomi awa nde na suki yo ozali Nzambe na nga mingi balingaki nga na yo tokutana te me naye komwa papa simba ngai makasi na ngai ezili epai na yo naza ta na pouvoir moko te oyo bakosaki ngai bakosaki mais le reste tokosolola nkulisi papa ezali esengo mingi yo za Nzambe na ngai ngai bakosingami nake poto nake partout pa bamindele nde surtout nakoki mais toza na Nzambe na biso oyo Nzambe mozalisa likolo na satindaki alobi yo vanda awa pourquoi tozoboya yo nayebisi bandeko na ngai nyonso nazokenda Kinshasa nalobaki botika kokosa ngai makasi oyo ngai nazali na yango eza kolongwa epai na yo Nzambe wa ngai soki yo opesi ngai makasi oyo te nakoka kobunda moko Nzambe wa ngai kamata mikumba na ngai nyonso naye kotika epai na yo soki nazongeli makambo ya mabe na liso mutu te
ntango na kotika natika na motema moko opesa ngai valise ya bisengo. Nalingi kozonga maboko pamba te, nalingi kozonga na valise ya bisengo. Ngai mpe nakabola baninga na Kinshasa. Nasukisi boye na kombo ya Tata, ya Mwana, ya Molimo Santo. Merci. Maboko, maboko, maboko. Biso nyonso tolandi ete aye epai ya Nzambe na ye okombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santo. Okombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santo. Voilà, ndenge tolandi ye moko mbuta edingwe asili koloba ete akomisika Nzambe na ye azali aye kotika mikumba nyonso oyo azali na yango po ete Tata Nzambe akoka kosokola ye. Alobi ete soki azongeli seka azali susu mutu te, kasi azali na posa kozongela te, yango aye kofukama ase ya makolo ya Nzambe Molimo Santo Papa Simoki Mbangu.